Wana ebanga bokangisa nga. Christine Mata, biso nyonso tomona. Président na biso vie de loin ya Charlie Nongi. A maladi, mais yo osala ba publicité ya boutique d'habillement na TikTok oyo fungoli. Toa na miss tomona. Okangisa nga. Omoni nga okangisa nga. Nakokima pe te nazalaka na mboko. Okangisa ngai. Soki ba comédien ba artiste comédien ba ko kolobelo te nga na oloba okangisa nga merci. Omoni ebanga bokangisa nga Christine Mata biso nyonso tomona président na biso vie de loin ya Charlie Nongi a maladi mais yo osala ba publicité ya boutique d'habillement na TikTok oyo ofungoli. Toa na miss tomona okangisa nga omoni nga okangisa nga nakokima pe te nazalaka na mboko okangisa ngai soki ba comédien ba artiste comédien bako kolobelo te nga na oloba okangisa nga merci.